Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement bosomba basavon bosavone bosavone congo america tv eza tv eh, tv bosavone patiki mbuya patiki mbuya patiki mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba patrik donc kamara na nga asali site ya malonga. Ah, nga bafani basepeli engu kitoko cratra pigeon tout le monde s'abonne massivement Congo America TV balobi Congo America TV nde masolo ezongi en force bozozwa bagaga kitoko bokozwa bafilme ya danger na bomona te comédie eza na Congo America TV par yemei balobi mobutu de la presse azalaka moko Patrick Mbuya moto akosakana te Patrick Mbuya balobi mobutu de la presse ya kitwa bosabone massivement bokota botalaka biloko ezoleka na kati koseka gogo ya mayo en live ya alain ya mayo en ferquignon en berkek koko ete ya bavoisine 4 ans 4 ans Congo America TV. Congo America TV. Patrick Mboya. C'est-à-dire Congo America TV. Laisse tomber. Non, mais il faut découvrir. Faut pas entendre. Faut découvrir. Trop parler, comme on dit, Mbanga Pache. Mbanga Pache. Congo America TV. C'est du top. Hein. C'est du top. Hein. C'est du top. Hein. Congo America TV. C'est du top. Hein. Mosantu Liyanza, bimisela ngai moto oyo akosambisama lelo. Bobengi ngai, ngai oyo. Mosantu Pululu, Mabe esi. Mosala na yo. Mama, ndenge oza awa ata osi ata olobi ya solo eloko ebombamela te po nyonso oyo yo eza yango yo moko milobela a omolola ye oye awa mpo na nini ndenge nini osalaki mabe wana mpo na nini na mokili oyo yo moko oyebi poso obombi nyonso ayo eza to otangisa yango yo moko omoni nyonso oyo osalaki osala eloko obo te bon esengelaki na bino botala kaka na video comme borate video yango bobenge ngai mpo nasala réclamation yo je réclame kanga mbanga na yo neno soki oza balobaka likambo olobaki koloba na ngai nakanga mbanga te ebokulaka ele moko ele moko banga yokangisaki monoko na liboso ya motei bapesi ngai parole on m'a donné la parole de parler comment tu peux me faire arrêter ozokangisa ngai mbanga ambia eh tribalisme na boyi tribalisme ekokota te ekoleka te loba monoko oyo mosantu pululu akoyoka mpe molongani na ngai mirma mama sanga Ezolekela nga nani mpo koya na nga boye c'était passé par la mort je suis pas venu ici naye na bakwiti na ngai nga nazalaki j'étais un grand commerçant bayebi ngai je vendais la drogue. Soki bato baye epai na ngai te, nakozwa mbongo te, mpo mombongo mosusu ezalaki te. Bayebisaki ngai nwaku ezali nwa oyo tata asalana na mokili, ezali lokola diamba, matiti ezobota nwaku. Nazwi diamba lokola nwa, natekisa mobali. Mobali ozala na mwasi na yo respecte. Tika ngai naloba, tu m'as donné la parole. C'est pas dit soki na ye tata pa ayoka ngai, ayoka ngai. Mabe ya nini yo ovandeli basimisimi yo na mobali ye wana asimisimi yo, azosima yo. Yesu azalaka na mobali, mote azalaka na mobali. C'est quoi ça? Vous blaguez avec les gens. Ozolobelana, ozolobelana. Ozoyeba to ozoyeba te. Papa naza na zizema. Biso nyonso toza meme. Jugement no mpe eza lisusu te, kende kaka mbala moko. Tala mwasi ya ndumba oyo samaritain. Oye kovandela mobali ya monene ndenge wana. Ye amonaki biso te. Biso tovandaka na se tozalaka basi ndumba amonaka biso te obe yo. Mpo oza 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 bu. Quoi? Tosambisa bato. Zela na yo. Naza mongala, nakufi mongala, nakosamba na kimongala. De quoi akobeta yango na cadence ye na yawa po bosambisa ngai. Natekaka diamba. Namelisaka bato. Lianza ama ama inde eza mobisi yo ala mama mia. Lianza, Lianza, solo soki mpenza azali ndeko na yo, okolanda esika akozala. Okokende na ye kuna. Te, nga na ye pa tata na ye pa moto te, nakenda. Yo. Soki namoni nano tata te mpe nakokenda te. Mama epela. Mama epela. Eh papa, oui. Mama epela. Eh papa, mosatu pululu. Yo zala mama pardon. Abo bikisi mutu fa ngomba yo te. Eh, eh, eleye elinga. Yo ye ye ah mama. Mosantu pululu. Eh. 1 plus 1 égale combien? Yo yebi te kasi mwasi nde agéraka mobali. Mwasi nde il faut gérer mobali na ye. Mobikisa yango mpe abosani na ye banor. Okaboli iti na wana mwasi. Na iti ya bokonzi. Et puis evandelo ya eza nano ya mabe. Mobikisi, quand vous appelez, loba makambo na yo. Namelisaki bato makaya, diamba, angene, bato bamelaki yango mpe basalaki milangwa. Ngai moko nabimaka na client na ngai. Qu'est-ce que ça fait? Et puis pose esilaki te. Alobi na ngai lembisaka, kolembisa te, kotisa kaka kolemba te, alembi na ye. Bon, quoi est-il? Eloko nini bokosambisa ngai? Na yo na nyonso wana tokosala wana nini? Eloko te, bokosala eloko te mpo nazalaki commerçant. Naboma moto te. Nayiba eloko ya moto te. Nafinga na ngai bato nasenga pardon. Yokana tuna motuna moko. Bangi omelisa bato. Bangi eza matiti na yo. Yo moto ngai moto na. Agene omelisa bato kuna. Ngai moto nasaka. Ngai nakobeta yo. Yo bomelaka yo omelaka yo omelaka. Ngai namelaka na tika te. Soki na Kisasa yo oyaka te. Yo oyaka na Congo te. Mosantu Lianza. Tala bato barata. Yo omela te orata. Ale kuna. Kuna ngo wapi? Kuna. Esika na nazonga epa na nga. Bongisa ye, bongisa ye. Bongisa ye. I solo ezali pasi kosambisa bato ya boye miso makasi mpe monoko makasi. Mobikisi eza mpo na yo moko mpo ondimi te bovanda esika moko na mwana mwasi akodistraire biso. Mobikisi okaboli kiti na yo na mwana mwasi, kiti na yo, kiti na yo. Mosantu pululu oyo bozoloba bozoyeba te eza nde pasi mpo na mongala kota lola. Eza pasi po boza te nakozongisa yo na sango mongala kota te ntina nini mongala kota te ntina nini mabe na nini mama na yo akufa kuna na songo mama ozosala ngai Lianza mama na yo nyama na Lianza yo ofenga baba bangala yo to yo otema na bangala na nini ofenga ngai bangala kota lola te na nini epela songa eh Lianza na nguya ya nani ya tata eh Bobengi ngai mbala mibale mpo mwana mwasi alobi te bangala bakota lola te. Ah pona eloko nini yaza nani? Yaza nani ndenge akangami wana? Mwasi ya ndumba oyo apama pama akangami. Azwi mwa shida na ye akangami. Oye kobandela. Yebi place bazwanga. Bazwanga wapi? Yebi place bazwanga. Bazwanga na papa Zuma. Azwanga na église. Na papa Zuma. Mosantu na église. Azalaki mosantu. Mwasi ya soni. Mwasi ya salite. Yo. Baninga balati bilamba pembe, olati elamba ya mwindo, ozomona ozala lekombo, ozala renard. Bongo ya bangala bakota na lola, lola ya tata na yo, lola oyo ya mama na yo, mama na yo moko aza wapi? Yo okoti kutu na fraude. Nakoya na mama na ngai. Mama na yo okomona mpe biso na lolo tokofanda na biso na lolo, bokomona esika bakokatela biso manaka basakusu na beti na yo, na beti na yo. Soki ozala mwasi obimi oyo na beti yo, soki oza mobali nakobeta yo. Soki oza mwasi obima yo, oza mobali, soki oza mwasi. Nakobeta ye, nakobeta ye. Nakobeta ye. Nakobeta ye na molimo na mosuni te. Oki na mosuni tala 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 mwasi boya e ndumba e bokatola. Solo oyokisi ngai soni. Soni. Mpo ba parents na yo. Azonga oyo akoki te yo boya bangala bakota bangala soki bakoti lola te lola ekozala malili mpo bangala nde balakisaka ndenge nini. Nalobi okozonga epa baboti na yo. Oyokisi ngai soni. Osaleli ezaleli oyo bato mosusu balingaka kozwela yango raison ke mwasi atongaka ndako te. Nzoka ezali eloko ya Akotonga lokuta. ndako nini? Yo ozali mwinda, yo ozali nzela. Yo okoki koswanaka te. Ye aza sapati, ye aza Bangala, masa. bangala. Yo bangala bazala te lolo kozala esengo. Soki bangala bakoti lola te abele ekoya ndenge nini? Kimia kozala. Abele. Bangala lolo ko mungala ko lolo lolo ko. Mungala nde akolingisa lola. Ezali makambo ya bikolo na bino te, keba. Bongo ye azoboya Keba. bakota te. Lianza nalobi keba. Ah. Okomisi yango nini? Tribalisme. Po yo okomi na mwasi ndenge nini? Omoni ngai nazwi part ya moto, nasilikeli ye te. Jean Baptiste Ngai abalaka te. nikoba. Jean Baptiste abalaka te. Yo obali ava. Mombi esi. Oh, osisi nano devoir ya tata te, oza soki na 65 ans obali. Jean Ah, Baptiste abalaka. Eloko nini okolakisa ngai? Maman, Olakisa ngai likambo moto. nini? Likambo eza bangala. Tinda ye. Soki bangala bakoti lola Limbisa te, ye. agene kozala te. Nani akoteka makasa ya bleu, ya vert? Yoka ngai, yoka ngai lisusu. Mwasi esengeli kozala motema monene. Makambo ya ngai mobali etali yo te. Yo ozali wana pene na ngai mpo na stabilite na ngai. Mombi esi. Tozala. Kanga dinwaku nanu, kanga dinwaku. Soki ngai nazali kolobela mwasi na ngai, yango elingi koloba te yo mpo fongola monoko na yo. Mwasi Mombi abeti esi. zolo. Eh! Aboli iti na mwasi mombi esi. Kiti na yo. Mirma, Mirma, solo mokolo kobandela okozonga epa baboti na yo. Lianza nalobi esi. Lianza, mboka ya tata na ngai eponi ekolo te. Bongo mboka na eza mboka na ngai. Fo yeba koma mboka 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 na ye. Basantu oyo Boni boye. bango lokola basemeki na yo. Semeki balengelaka ye. Jamais. Semeki ya boye te. Akofinga bangala semeki ya boye, semeki ya boye ya nini? Semeki akoki kosala libala na yo erumela, akoki mpe kosala libala na yo ekufa, soki mobali mpe azali makasi te lokola ngai. Ngai ya ngai ekufa. Ti okesa mama na bango aya ovanda na place na nga pamba. Eh, li mosantu pululu, Mombi esi. mosantu pululu, Mombi esi. tala humeur na ngai, omoni yango ndenge nini? Mabe makasi. Omoni yango ndenge nini? Niente. Mère ya nini? Nazomona na yo mandefu, nazomona suki na yo. Mosantu lianza. Ba- Ah, tofongola miso. Papa bango avanda kuna, mama bango avanda. Akobamba Ye fani ye. bango azonga. Eh, akozonga kuna Ouais. na décision ya nani? Tata te. Tata ya yo, Biso nyonso. yo Ngai. privilégié nani? Ngai. Héritier nani? Minimbu. Eh, alobi héritier minimbu. Eh, Bongo oyebi héritier nini? Wata. Watanabe. oyo koloka te. Héritier Gucci. Libambe. Bolongo! Tala soni oyokisi ngai. Tala. Kobandelaka yango lisusu te nalobi na yo. Oyoki ngai? Sikoyo nazali koloba na yo, ozwi opesi ngai mokongo. Mokongo ngai nakotonda te. Baluka natala elongi na yo ya kitoko Mirma. Obikisi. Nasala nyonso wana eza mpona bolingo na yo. Te, soki ezalaki mpo na bolingo na ngai mobali na yo, esengelaki na yo mpe kozala na botosi ya bato oyo baza liboso na ngai. Nayoki kasi na obandela lisusu. Thank you.